monde oya ba démon nazalaki na collaboration ya oboyoka ka démon obabwaka na kombo ya Marie-Jeanne Bololé nazalaki na collaboration Marie-Jeanne Bololé za démon oui azali sirène Marie-Jeanne Bololé azali sirène papa na ye na enfer babengaka na kombo ya courroux d'Anchine aza na 5e porte na ndenge ya direction ya Lucifer ndenge nazalaki wana banda ko régler na masoko pa na fani na ko luka délivrance ena ko luka délivrance na l'église tout presque na limite na ko mona bango ba doraka ye menga na banda ko commander Maria Valence oui ba église tout bana na première rite komaka ko sambela ye ko senga pouvoir epa na ye ko luka miracle epa na ye ba pasteur tout limité wana bazana nzela mo ya malamu te bango tout baza na se ya Marie Jeanne bazana na se ya nani oya ubisubian to ko benga pe na kombo ya Maria Valence to pe na kombo ya Lilith mais na on comprendre que ba pasteur wana tout mo ba sala nga délivrance exacte pour un ko luka délivrance epa na bango ba démon bazolo be ta place oyo zawana mais ok komitika et pas nzambe eloko wana ezalaka te eza biloko oyo biso totangi to mpe eutaki na monde soki omoni monde moya monde so obaloli yango ekomaka demo na kati ya limite omoni wana eza na bapaster moko oyo bazosalela nzambe na ndenge ya kibosolo ezali te obimisa legorodo to mpe obimisa nioka obimisa tu wana eza biloko oyo eza ya magie rapport ya connaissance oyo nga na eutaki nango nasalisi bapaster ebele mpe napesi mpe bapaster ebele bapratika bapisome oyo omonaka ye bashabala bashiba baye bapuya batangaka te un vrai pasteur akobenga na muntu démon na kombo ya au nom de Jésus-Christ de Nazareth soki alobi Jésus-Christ ya pamba akomona ba Jésus babimaka baza antichrist sergignon sa paraîtra na seti mutu connaissance wana biso totangi place pe bazali ba yebenga pona pesi bango ba chaque pouvoir o zomona o na kombo ya ba prophète ezama puissant okolo ba Jésus-Christ de Nazareth ko benga na démon to pe ko tieme na kombo ya Moïse e ko benga na démon mais ko alobi Jésus-Christ ya pamba au nom de Jésus, mon église, on me passe à au nom de Jésus, démon, bima. Alors c'est le pouvoir où ils allaient na kati, azana Jésus, où bien nga antichrist, azala na seti mutu ba tchara pe na église catholique, on a Marie Valence asimbi Jésus wana, on a mwana simbi wana yende ba bien nga wana. Sirène Maria Valence kasi ye wana azalaka na église catholique pona catholique soko tali ba pratique ezako na biso na utar na tridum na utar na catholique na sala ba makambo na match na fana pe na ba père ponga na kima petit séminaire par rapport makambo on na kutana na pe na église catholique biso tozali ba priya ba saint bouleversé tozali ba priya ba saint tirite de casse to ba ko ta rappeler ba messe. Voilà, bonjour à vous très chers téléspectateurs, très chers internautes de partout vous me suivez. Ici Souleymane Kondé Passeport Rouge depuis Kinshasa 00243 et Lokamakasi. Donc, Lelo na yesu liboso na bino balandi na biso batutu obo sepelaranga Souleymane Kondé Passeport Rouge. Molobeli na bino mutnaila bino makambu tous les jours. Donc, ba abonné na ngai. Donc, ba fanatique na nga bino nyo surtout obo lelanga nga pena linga bino ya trop. Donc, pour en prouver nga lisu amon na bino une fois de plus nde boboni nga lisu lelo liboso na bino boye. Bozwa ba kits na bino bovanda bozwa ba tablette na bino ba téléphone na bino ba télévision na bino déjà bo brancher bo pelisa parce que lelo makambo ezali. Je ne suis pas seul aujourd'hui sur mon plateau, je suis en compagnie du maître Ousmane Fataki Bobi venu fraîchement de Congo central aena kini pona ko résoudre ba problème ya batu donc ko résoudre ko pesa ba solution ko sala ba travail oyo azanango bosinga awa na kati ya Kinshasa donc voilà nazana e avant na pesa e liloba avant na pesa mbote non profiter ko pesa ba mbote na ngai na batu tout bazolanda nga na minute o de partout donc batu tout o balinga ngai na moni bongo maman chérie Rita Konde Mondele la fille à neige na nuage na pesa ba mbote na moni pe lisusu bongo Diego Mutu ya ma Francine Fatouma depuis 0033 Papa Pepe Motema ya Maman Natalia depuis 0032 le boss je reste Mboni Motema ya Maman Karine Mboni Maman Paradis depuis 001 Trésor Batanga Batunanga Batchiringi Biwana Batunangai donc na pesimino bambote et voilà avec la permission de mon caméraman derrière la caméra l'ingénieur Romeo Mouchani. Je m'en vais déjà dire bonjour à mon invité du jour le maître Ousmane Fataki. Bonjour à vous. Oui, bonjour papa journaliste. Maître Ousmane Fataki Babi, au Kitikin fraîchement au Congo central, au Koki d'abord qu'on s'est présenté pas Batbola Nabisu na minute au Batu Bazan a besoin ba qui est réellement Maître Ousmane Fataki à Salaranini à Utiwapi à Zanani mais quand peu Kolimbola la biso na moi ba détail moukier au PC la biso vraiment Toyeba qui est Maître Ousmane Fataki en vrai.
Oui, na minute oyo na kombi na kombo ya même ya chef coutumier babengi na kombo ya Kabula Kase. Dans la minute na kombi tanfumu na kombo ya maître Ousmane Fataki na zasus na kombo wana te parce que kombo les kombo ne ba demo ba pesa biso. Chaque maître spiritualité a un titre oyo kombo o ba demo ba pesa par rapport ya misala oyo azosala. Na minute oyo na oti kozwa pouvoir ancestral. Na zutu kozwa pouvoir ancestral par rapport à nipo un nazalaki na monde oyo ba demo nazalaki na collaboration ya o boyoka ka demo o ba bwaka na kombo ya Marie-Jeanne Bololé. Nazalaki na collaboration Marie-Jeanne Bololé za démon. Oui, azali sirène, Marie-Jeanne Bololé, azali sirène, papa na ye na enfer, babenga kaka na kombo ya Kourou d'Anchine, aza na 5e porte na ndenge ya direction ya lycée faire. Ndenge nazalaki wana banda ko régler na masoko pendant 5 ans. Maintenant, ani na ko régler du genre ndenge nini maître. Okindi mbang bat bana besoin ma comprendre pour les tinga pe boy. Elekinga ka boy. Ko régler du genre ndenge ni yo bana Marie-Jeanne aza démon bani parce que biso to bi que non Marie-Jeanne Bololé batum soupe bazo ba kombo wana ba Marie-Jeanne Bololé ba mi benga ka bongo. Ngape na Marie-Jeanne Bololé na banga itumbate na bunda mutaka boy. Donc balata ba kombo wana. Siko yo oye biso ma maître, expliquez bien tout comprendre parce que voilà. Écoute. Oui, Marie-Jeanne Bololé, azali sirène, o na salaki ne collaboration, to umelaki na ye, to banda ko bimara na ye, abanda ko yaka pe na mokili na biso pe to passer ba rapport to ke na ye pe na ba boîte to asayelinga makambo ebele. Malgré tout makambo to ya sayelinga na zuna ngai loko te po yepa kujisanya na na sirène o na kombo ya Lilith. Elle azali na Marie-Jeanne Bololé na yaki ko luka délivrance awa na Kinshasa. Bana na première rite na 13e rite na loki par rapport à l'église ya connaissance on na zalaki nango po Marie-Jeanne Bololé ndi amemaki nga na obeyoka ka Lilith to pe na kombo ya Maria Valence, Marie-Jeanne Bololé amemaki ngai kuna tosalaki collaboration na sirène wana. Eto yoko sala collaboration wana Marie-Jeanne Bololé alobi nini ndenge eza boye yo to peso déjà Lilith azali likolo ya babiloko nyonso to oyo ezali na kati ya mokili. Na be ona ndenge ni biloko to na kati ya mokili yo Lilith oyo boyoka na comme Maria Valence oyo mona ba papa wemba bayemba azali mama ya ba démon yende représentaka ba démon nyonso to wana omona ndenge ya spiritualité na monde invisible na fani na ko luka délivrance ene ko luka délivrance on l'église tout presque na limite na ko mona bango ba doraka e mais ngala bande ko commander Maria Valence oui ba église tout bande na première rite komanga ko sambela ye ko senga pouvoir epa na ye ko luka miracle epa na ye ba pasteur tout un limité wana bazana nzela mo ya malamu te bango tout baza na se ya Marie-Jeanne do bazana na se ya nani oya ubisubian to ko bengi pe na kombo ya Maria Valence to pe na kombo ya Lilith mais na on comprendre que ba pasteur wana tout ba sala nga délivrance ça te pour un ko luka délivrance epa na bango ba demo bazolo be nga ta place oyo za wana mais ok komitika bango baza pasteur ya solo bako délivrer par rapport ya kana kutanaki nango pona koma bien te chaque jour ba demo ba ya kana koma ki mal à l'aise pona koma ki na lekolo par rapport ya connaissance on a koma ki na ndenge ya buto voilà tant fumu to ki non malembe olobi olongwa na kombo wana ya maître Ousmane Fataki yo ba demo ba pesa ki yo o changer kombo wana ko bandela on to yo kan kombo nanga minutes autant fumu kombo nanga ezali Kabula Kase donc fumu Kabula Kase kombo nanga oba otopesa nga pouvoir na 7 chef coutumier na niveau ya village oyo yoka kampato na kinzamvo ite ba chef coutumier ba yake 7 ba na nzungu na kalebas ba koti singa na kati kuna basali nini ba pesa nga pouvoir ancestral pona sunga mutu nyonso ba yako pesa nga lunga moyena ya nango aweza te pour lunga ezali maka or moko to lataka bo soki tozana na mboka soki tozala makamu ni to lataka lunga na yango nde contrôlera makamu nyonso to o etali na ndenge ya coutume ezali pouvoir ancestral bakoti na kati ya nzungu na zui pouvoir wana na 23/7/01 bazobeta bambunda batopelisi ba moto bakosinga na kati kuna bapesinga pouvoir ancestral balongwelinga collaboration na ba démon on azalaki nango po biloko na bande ko sele eza biloko ya mboka na biso te eza biloko ba étranger ponga na benga kimbangu na benga ka mama kimpafita na benga ka lembaka kosi biso to benga ka bambengo to benga ka ba ancêtre biso to benga lisusu te ba démon po ba démon ba kopesa o eloko moko te voilà maître Kabula Kase fumu Kabula Kase to ki malembe parce que dans le monde on dirait précieux à moi makasi po batu bolanda biso esinga il faut pas comprendre de quoi il s'agit il faut pas comprendre nini to lobela nini to sala maître Kabula Kase na présentation na onde lobina biso ki maître Kabula Kase lobina longwe na magie okomi na nini na luka délivrance na yo ki retomber na l'église o limité bango nyonso tout basa ilara pouvoir ya Lilith o ezali Maria Valencia
En quelque sorte, na ba limité wana to na ba pasteur rebelle. To na ba pasteur rebelle na limité wana soto bandi banda na première rue to na ba Moïse Mbiye. To baza vraiment rebelle na limité to za na ba papa na biso Muto Léopold Mutombo to za ba donc baza tellement rebelle donc ce que to retenir que ba pasteur wana nyonso to. Ba miracle tout au bon ba sala au biso to mona kana misu na biso ba nyoka bazo bima ba mbisi bazo bima la banzo to bato donc eza eloko o euti na e panzambe te e panzambe eloko wana ezalaka te eza biloko oyo biso totangi to mpe eutaki na monde soko omoni monde moya monde so baloli yango ekomaka demo na kati ya limite omoni wana eza na bapaster moko oyo bazosalela nzambe na ndenge ya kibosolo ezali te obimisa legorodo to mpe obimisa nioka obimisa tu wana eza biloko oyo eza ya magie nga enake luka délivrance nga na bandaki kokomande lilite naumelaki na lilite mpo asalelaki makambo oyo nga nazali nango mposa mpe nazwa baresultat mais naye okima ye nde par rapport ebana bacondition tokomaki nango nde esimbaki lisu te mpo na monde wana mpe na sacrifier bato ebele mpe bato bakufa na monde wana na sacrifier bato ebele bato bakufa nasala mpe makambo ebele na ndenge monde napesi mpe bamekonzi ebele basolution na monde wana mais na pouvoir ancestral eza pouvoir moko boye okosalela yango nyonso oyo olingi moto akozwa solution rapidement par rapport ya ndenge nini ozomona na limité nanu wana na première ri e bapaster oyo tu baza wana bazolandanga place bazali baza na nzela moko ya malamu te baza deja ya kobe bango nyonso nalongoli mutu te e ozoyoka babelaka bagege bazobela nzambe ya boye nzambe ya boye yango nyonso tu baza na nzela ya libungi baza na nzela ya malamu te paster azobenga ete bapaster bakome na telefone azolobela frère ete oza na chambre boye wana eza bamensonge biso makambo wana biso tondimela makambo wana te ye paster alobeli moto yo ndenge oza wana alobi okokufa ye paster akuti ndi souffle oyo aza nango nzambe apesi ye est aza na pouvoir ya kobomela moto pouvoir wana eza te pouvoir na yo transmission pouvoir no salami na butu na kati ya mboka kizambo ete banini wana etu siko pouvoir wana banani nde ba transmettre yo yango euti na famille na yo ou soit euti na mboka oyo vandi na bafumu bazaki na mboka oyo vandi ou soit eza pouvoir moko eza ancestral ya libota na onde bazui ba déléguer yo ba transmettre yo yango po o représenter libota en tant que fumu te différence ya pouvoir ya libota wana bakobenga o chef de famille nga azwi pouvoir ya libota te azwi pouvoir ya ba sept chef coutumier basangisi nga nde mpona nasalisa bato na ndenge eta l'esprit spiritualité mpo par rapport ya connaissance oyo nga na wutaki na so bapesi pouvoir oyo eza uniquement ozaka chef uniquement ya famille okosalisaka bato ya famille okokota na famille ya bato te mais nga nazwi pouvoir oyo eza ancestral ezali pouvoir okosalisa moto nyonso mpo fo tozonga na ndenge ya bankulu comment c'est possible bango bazokende kosalisa bakende koluka biloko oyo emendeli bademo oyo boyebi famille na bango te boyebi comportement na bango te mais soki oye na ancestral okukuta na makambo makile ezali te nyonso okosalisa ekokende liboso mpe ancestral eza na retour te mais na monde ya bademo okomona baretour ezalaka bato ebele okomona bato ebele bazobela maboma bato ebele basacrifice ozomona makambo moko na monde bademo wana eza bien te po par rapport à connaissance oyo nga na wutaki nango nasalisi bapaster ebele mpe napesi mpe bapaster ebele bapratika bapisome oyo omonaka ye bashabala basheba baye bapuya batanga te un vrai pasteur akobenga na mutu démon na kombo ya au nom de Jésus-Christ de Nazareth soki alobi Jésus-Christ ya pamba akomona ba Jésus babimaka baza antichrist serginion sa paretara na seti mutu connaissance wana biso to tangi place pe bazali ba yebenga pona pesi bango makambo Jésus alobi Jésus-Christ de Nazareth ezali pouvoir moko bo osengi ya makasi Jésus atikila rabino notre père Ponga Jésus pas nga prophète, c'est pas nga aza nzambe te. Nga zoke comme prophète. O asali makambo na mission nzamba tinda ke mena zoke te comme nzambe te o asali le kolona se. Po nzambe o asali le kolona se akobota te, nzambe pe akobimela nzela ya mwasi te. Mais babiye soza mwana nzambe. Kozala mwana ya nzambe selo na bino ba chrétien mais nga na kolobela nde envoi de Dieu nzamba tinda ke selo mission na ye. Pas na ngai place wana za nzambe te. Siko différence ezali nini ba chaque pouvoir oyo ozomona oyo na kombo ya ba prophète ezama puissant. Okolo ba Jésus Christ na Nazareth ko benga na démon. To pe ko tieme na kombo ya Moïse e ko benga na démon mais siko ekolobi Jésus Christ ya pamba. Au nom de Jésus, basamba mon église me passer asimi me kozo. Au nom de Jésus, démon bima. Azo c'est le pouvoir o ezali na kati azana Jésus o babengaka antichrist.
azalaka na seti mutu batiaka mpe na église catholique omonaka Marie Valence asimbi Jésus wana omonaka mwana asimbi wana ye nde babengaka wana Sirène wa Maria Valence kasi ye wana azalaka na église catholique mpo na catholique soki otali bapratique eza kuna biso na utaka na tridum nga uta na catholique nasala bamakambo na match nafanda mpe na bapère mpo nga nakima pete séminaire par rapport makambo oyo nga nakutana nango mpe na église catholique biso tozalaki bapriere basaint bouleversé tozalaki bapriere basaint tirite de casse tobango kotaka mpe bamesse par rapport à connaissance mais catholique na yango mona ngo pour nga nazalaki susu na bayo inisenga tisuti na niveau ya Rose Croix pourquoi na biso azalaki premier représentant ya Rose Croix nga nazala ba livre biso to betaka pentacle ya élimination on mona ka dollar on mona ka $1 pour na bolinga boliango souté présent na pentacle élimination eza puissant $1 eza na monnaie moko te eleki yango na par rapport ya spiritualité na pratique to pe na vitesse ezalite biso to sali ba formule on to $1 to beti formule za kana élimination on mona ka 3 triangles wana to tie wana to beti pantake okoti na kato lobi makambo sali ba former aux flair rose biso to na ndenge na biso ya maikarite ya nini ko to na bi na ndenge rose ko to mo so ka flair to tie flair wana rose to sali ba prière na sengi na ba state po biso na maikarite mais na rose ko to bango do ka ba photo wana ba demo bana ko ya na kati ya maikarite to zalaki na omitama tozalaki na oshijumali po biso nzambe na biso na maikarite zali oshijumali oshi osama mais to tamboli to côté ba monde mais l'élimination élimination ezali eza secte moko représentera nde mikonzi ils ont représenté ba secte ebele na ndenge ya mokili yango monaka président oyo monde entier président oyo azana kati wana oyo azana kati na États-Unis yende représentera élimination mais na sima na ye azana batu nde batindaka ye bakomandaka salabo po ye bacheye mais ere ya kuti batu wana faut respecter batu na bango moni monde bamboa yango zomona ba formule bamboa ezoya l'église ebele na limité soko tangi bakunda bamboa bakunda bantaba pona nini succès ya mindimi baya batiri bandimi po taba erezo pola tomboa eloko erezo pola ba nzinzi onyoso bayaka eza population nde ya batu yango mona église na bango esalaka plein bazokosaka ba mindimi oyo lo bana biso we noto yo kango te pa ba maître mususu donc ba fongola ngo te donc ba liboso ngana yo kango parce que na sala pe ba genre ba émission au moins mingi première fois pena na yo kango maître to mono beti ba masolo parcours na outi na ba magie le lorsque zongi pena na kata pouvoir ya mboka na parce que ba pouvoir wana ezaki ya mboka no te ya libanda oyebi ba famille na bango te ba nini tout ndenge sko ozongi pena bo retour à l'authenticité ozongi na kata ya pouvoir oyo ezali ya mboka na yo ba avantage nini oyo yo otrouver na kati ya pouvoir oyo eza ya mboka na yo okoko limbolela biso. Oui, merci la question tout c'est ça peut question c'est important avantage ya liboso na zui par rapport à pouvoir na zalaki na pouvoir na zalaki na kuna ezali na ba conditions ebele bato banango ko zape ba solution na moi passe maintenant c'est ça okosa le kambo zui chamba ozi makaso ozi bitabe ozi bakinimbo to pelisi to bengi ba ancêtre ba yeba pesi mutu le kambo sans problème na kati ya magie o mutu utaki oyo kaka Pokémon magie mais Pokémon magie ba on zistarate to zala ezala raté to zala na carnet blé du bonheur yango nde bango pesa bato mbo mais carnet blé du bonheur so talpe bango la plupart quand ba maître spirituel pona nini po bango baza initié na temple oyo inspiration ya mbongo batebele basalisa ba inspiration ya mbongo njo ba inspiration ya mbongo ezalaka te mbongo ndenge za wana mbongo nzambe eracheyo ozana étoile na eza déjà na mbongo nzambe achake no mokili ozana ngo soko ozana posa ya mbongo wana oyo ozana posa nzambe par exemple na koloba nzambe achake na suka no na fino ko suka na suka $1 million mais sikoyo ke luka inspiration na maître spirituel bi $2 million est-ce que inspiration ne go simba basala ka vérification spirituelle na temple o ba utaka openga na utaka vérification spirituelle za rapona tela kaka ke soki oza capable ya kokota makambo mais batela kande étoile ya muntu te po étoile ya muntu yango nde lakisaka ke muntu oyo azoluka mbongo oyo nzambe apesaka déjà mbongo moko asalela déjà mbongo to bota maboma mbongo to zuliaka miki eza déjà ba nombre oyo ekata na déjà ndenge to ekitaka na ndenge ya spiritualité ezala ka physique et mabo bachelo bakochela non mais moko ta 100,000 so le déjà non au lieu déjà 10,000 tikali 90,000 elle tikali dina peso kata ozokabana ezokitaka mais siko eko hotela na ndenge so spiritualité boy ozolia ozokita nyango pe moni nzambe acheki biso na ba âge mutu mutu kufa na âge na ye est-ce que yoko lekisa âge est-ce que âge mutu nini on a déjà somba âge na ndenga spiritualité azalite nzambe achila biso âge na biso déjà tokokufa
yango zo mona belé ba maître belé spiritualité bazoleka bazoloba biso totala rana ba TV to totala bango ba YouTube tozo se non non on peut porter monnaie magique multiplication mbongo boy donc bako ça va tout trop ba charlatan ba komi belé ba même c'est donc ça là exact ce qui au moni charlatan seulement démonstration bimisement mbongo magaza na capacité au sala likambo oyo contacter avant ko contacter mon nga sala rasu démonstration tenga démonstration nga sande ayo contacter nga ukomona ba ancêtre ba nkulu ba koya pona ko sala nkulu oyo yebi yo mo ko fanda na ko so connexion na ba ko ko moni mo fanda ba ko na bino aye ko na bino ya solution na ndoto alobelo réalité qui ne place bokene zo mo okomona okoso eloko bo obo kepi na ndako no ke place bo zipe eloko ngo ça sans problème mais na ba monde ba demo ko mona bu eto salaki kuna moni ka mutu afandi bo demo ayo ko loka na ndako abandi ko mena seba ya kana na désordre ozomona ngo tuté donc yango Jésus alobaki ebele bakoya na kombo na ngai bakosala miracle mais pouvoir bakosalela wana ekozala nango pouvoir na ngai te ekozala nango pouvoir ya diable ba pasteur ebele nga na simbi ba pasteur ba prophète ebele na simbi awa na niveau que chasse tina bangola tina na Congo central bazali nga na tanga ka kombo te mais bango moko bayebi ba okotuni sa pena village ba kare yaka ba pasteur ba mona peto ba otika ba dim po biso ba tikila biso ba dim ba loso ba tika ba munga to boka na se ba pont to kabaka na village pona nini makam na bango ikende libo ibo bango ba tembola na mituka to pesa bango vi bango ba pesa biso ni ba pia biso le to ba ya kosa biso meteke za nango pouvoir moko to pesa ki bango me coller za ancestral na za etante na kende ko sele ki le koso te po za pouvoir ba koko mais soki za ki pouvoir ya monde o biso to utaka na za etante ko bloquer amani makam ni mo simba et ça a akozongela ngai te mettre zo sima te boyebete luka autant mais na c'est ça les alakati na c'est ça basala makambo logique pe bakoko bayoka voilà maître tout monde pesi biso avantage à liboso ezake non na pouvoir okuna ba no senga ba condition ebele ba sacrifice ebele mais est-ce qu'on a pouvoir ancestral ba condition za penze ebele to ko sa kan tsamba nini boy wana avantage à liboso ce ko avantage ya mi balé ezanini na kata spiritualité balobi y a pas de bénéfice sans sacrifice ezala na ndenge ya kibonzambe boye soko fuka mo sambele za déjà sacrifice na kuti mi pe ezaka randenge wana eko boka tsamba na makasu bitabe zande porte ofungoli pona ba ancêtre no baya ba pesa oso solution ezande wana avantage sikoya ba kuti mezani po kuti nyonso oyo koloko kozona facilité mais na kati siko ya magie nyonso kolokeza na facilité po ezana ba démon na magie ezala siko na ba rôle nango chaque démon za makama chaque jour pe ezana ba air au mona air na ezana ba démon ba contrôler ezana ba ange ba contrôler parce que biso tozana connaissance po to tangi yango to fandi nango po balobi tout initié reste membre po ba démon na ba yebi nga ba yebi grandeur na ngai ezala ba maître musu ba kokende ba koloka ba kuta me ba koyeba ka grandeur po nga na wuti déjà na leki mais na kozonga lisote pona za suna te kozonga te kuna pona nini er yo ke déjà na monde no ke er yo bima kozonga lisote po ba dema ba kolandela yo. Maître Mfumu Kabula Kasei, donc voilà, tous cheminer déjà peu à peu vers la fin de notre émission, tout qui est déjà malembe. Donc, ma question on a bon ça qui peut on a tiré, na ma solo na biso to soli voilà. Donc, ce que vous en a quelque chose il y a quoi ajouter par rapport il y a les solo na biso par rapport il y a batbola na biso aux en il y a quoi informer bango, yebisa bango pona to continuer émission na biso. Elo aliboso na koloba bato to boloka to zonga na ndenge ya kinkulu ndenge ya kikuti mpoto zo ba solution to zo na biloko mindele te so tali mindele basela ka biloko na bon est-ce mona mindele ba zo biloko na biso ko to te bango ba ya ko zo ba nzete te pe ba biloko na biso o eza physique mais yango ba kenda ko sala ko mais bango sko ba pekisa biso ba lakisa biso l'étiquette ba biloko na biso eza ba kindoki eza mabe eza ba ko ba conséquences mabe ba ni ba kasi bankode na biso nde ebele mvua mesi ba mindele po mindele ba ya ko soma bankode to zana ba kibutu bankode mso ezalaki ba meme bango ba kenda ko soma na ba 15 kelele ba ya ko soma bango pa na biso ba kenda kuna ba sala makambo yango po monaki ba kenda liboso biso mo to ke liboso exactement so to zongi na coutume biso to ke liboso bango nde ba kozonga na sima po bankulu ba yebi biso ba yebi bango te soki biloko yango ezosala mpona ni po biso nde topesa bango permission totekelaki bango yango mais soki to revendiquer okomona biloko ane kokangama mpo eza biloko na biso maintenant ce qu'on mettre beaucoup revendiquer te vraiment muntu ako revendiquer oyo atekaki so acontacte ngai abeteli ngai lisolo tokosala nécessaire eloko ane kozonga po eloko oyo eza ya ndako na yo ata moto abimi nango kuna eza makambo ozobokola mbo aza awa ataki etambola soki afilma akozonga eza ndenge wana. Donc voilà maître Tokomo qui est déjà peu à peu vers la fin de notre émission.
Fumu Kabula Kasei lelo vraiment to soli masolo ma mingi to beti masolo ma mingi donc à faire découvrir biso ba mambebele auto yebakite o mingi ba yebakite. Donc voilà, merci beaucoup na bino to bat bozola na biso Fumu Kabula Kasei ba travail nini oyo au sala rapé solution nini oyo oza capable de repérer batu au bazan ba problème. Donc oui, et là alboso ba tout bazan ba problème inversion spirituelle physiquement et pas dans les affaires. Des travail on a sala ka et pas dans ce que za ofele pour on za kuti na sala makambo o eza yabo koko eza na ndenge moko ya kimia pour batu bazo ba solution et au faiblesse sexuelle et na ya retour d'affection na zo sala yango et oza na posa ya nkodia na kopesa we yango yango et oza na posa ya lolendo na kopesa yango et oza na posa okenda pote mikando zwaka te na kosunga yo et oza na posa ya succès to pesa ka nyonso o etali spiritualité pour te lo ba ndambo o soko contacter na ko expliquer ndenge makama moko na moko ezalaka contacter ndenge numéro na yo ya WhatsApp ya appel compte Facebook na yo mo page ezali. Oui, le numéro est beaucoup contacté, maître, mais beaucoup contacté. Fumu Kabula Kasei Ezali, plus 243 89 56 59 981, plus 243 89 56 59 981. Na formula compte, on a commis trop chargé, mais na WhatsApp, na dossier l'année mi WhatsApp. Mais ceux qui na la semaine on est toujours côté, on a la formula Facebook. Donc le cabatement rabine pour faire la ma page Facebook c'est pour faciliter tout sur la bateau. Voilà. Mais Fumu Kabula Kasei vraiment to comme na suka ya émission na biso o ya lelo donc moi mot de la fin par rapport ya émission au lancer message p au pesi ba mbote na quelques personnes o yo za na bango besoin ya oui na pesi ba mbote na bato surtout bazolanda biso partout dans le monde ndenge za ba liloba esuka kana ko loba bozonga na ndenge ya coutume. Yo salisa makambo simba te contacter okozwa solution ngana yako pesa message soko oza intéressé yo ka soko oza no pe intéressé te mais e bariso implice na connaissance onga na lo na lobby pona nini mokili bato bazokosa matro bozondimela pe babiloko moko eza étranger pona nini te bondimela eloko oyo ezali ya kati ya mboka na biso moko awa to luka to zonga kiboko ko poto zo makambo na tango ya kala ba almet ezalaka te mindele ba yelbiso ba almet ba yelbiso ba ampule biso to na kopelisa ka biloko na mabanga siko coutume o biso to zalaka nango o mundele ya kotela biso ke to zana biloko moko to zana coutume ngo makasi arrêter biso bibo sala yango te bolanda o ya biso po obozo sala eza kindo keza nango kindo te yo moko zo libango pelisi bona na buto epeli moto est-ce ça kindo eza coutume te bakina ngo bamvameli yango omoni siko mokili moko babi mon peuple manque de connaissance mais biso ndenge to na connaissance to kopesa bato nyonso obazana ngo posa na ndenge ya coutume na spiritualité nga nazo sala ka ndenge ma coutume na zana banzete pe nazo sala su na ndenge ya spiritualité bo so zana physique mais na kopesa banzete so zana posa makambo nyonso to o etali nzete to kopesa so zana makambo no problème za nzete te to sala so na ndenge ya spiritualité mais na magie na bimi déjà pour eloko onga na zuko na botu ya ezalité nyonso to eza kuna ba komona nga pe lisute pona sina bimi déjà nga na bimi na kozonga lisusu te ezamaka ndako oyo futeli eyo bimi ko luka so zonga te foluka otonga oyo yo moko fanda na ki ndenge nga mona tongi oyo nga na fai na ki meseki na kozonga sute pesa na ndeko futeli donc font déjà comme initié par cette pouvoir et ba chef coutumier donc voilà bambo tenao oui bambote mingi kana ko pesa na shekina binene pesa zali esili na nazo sino bambote msuna ko pesa te nambote pesa te. Donc voilà, merci beaucoup Nabinoto Batbolandi Bisso. Donc de partout dans le monde où vous vous trouvez, c'était donc ici sous les mannequins des passeports rouges. Je vous aime beaucoup. J'étais là en compagnie du Mfumu Kabula Kasei Yalobi Ane Sunakata Maji te boluka sous place Azagi te boku ta ekunate quoi. Donc il a commis déjà initié par cet pouvoir. Donc bon contacter à PC numéro nae bon ça va solution na problème oyo ezotungisa ba vie na bino. Donc voilà, ozana mukandate retour d'affection alobi lulendu donc atangi ba mambebele wana bidonno surtout boyo kipé boza informer nango donc bo contacter vraiment je vous assure boza dessus boza ba solution na ba problème oyo ezo déranger vie na bino quotidien. Voilà, quant à moi je vous dis au revoir, retrouvons-nous au prochain numéro de notre très belle émission. Bye bye, tokos.